yako yinda mabe mobilisation ya mugwake na ndenga kosakana te ba cadre pe ba au cadre ya IDPS tu sais que dit fédération ya moamba section ya lemba sud cellule tienne tu sais que dit wa mulumba ezalaki opesi mbwa mbwa boyi détermination pour na ko accompagner l'honorable docteur Munongo Feli de akenaki corromplure devoir civique na ye a bende ki carte lecteur kaka ndenge bomoni ba bande ki na mobange na marche ki no ba koma ki awa na collège sainte famille na lemba e salama ki kitoko na suka ya nyoso azanga ko pesela jamais banda Congo ezali Congo totikala nanu komona mokonzi ya mboka te oyo atundi na bwani na motema malamu lokola Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo yango wana eloko etindi ngai mpona ya kosanrole pe kobengisa population nyonso ya Moamba basanrole massivement mpona kosoutenir vision ya chef de l'État Fatih Beton. Alors yango wana nde esali ete toya kosanrole. Donc na kati na to ba population bango moko ba moni ete ba M23 bazaka na SCT na ba M23 batondi ebele na M na kati ya politique ya mboka na biso yango ne sengeli ba sanctionné do 2023 élection eza élection ya sanction. Merci. Boyende ezalaka honorable docteur Munongo Feli azalaki déterminé peut à remplir devoir na ye en tant que citoyen congolais à Bendi carte lecteur na ye moko kakaka denge bomon na bilili peut à sengi na population ne so bazwa carte lecteur na bango surtout ya Moamba précisément peut ya Lemba bo benda ba carte lecteur na bino po ezali seul moyen ya ko sanctionner ba ezali ko travailler mabe peut couper sa majorité écrasante na chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatibe Beton moment yangoyo tobe na bakat électeur longonia na docteur honorable Munongo Feli na musala kitoko wazali kosala batu ya boye bana ya Lemba bana ya Moamba bochae maboko ekeyo.